nzamba bongisi ko sala pona bato oya lingaka oyaya oza mutu na libako malamu nzamba lingaka yo comment na passe yo monité na 2020 comment na te combien oyo chichilar na 2020 bato babungisaki bakufisaki baperdaki ezalaki mpe na bato mosusu baresiraki me ngai ndenge nayebisa bino ke motu nyonso oyo andimela ye lokola kolo mokonzi mpe mobikisi alanda message oyo ekopesa ye encore bisika batiaki ngai ezalaki yanga te azali divin forgeron ayebeloko azosala tango divin forge wai alukuti ngai nase retrouve mpe nasepeli azwi ngai mimi ngai na moto esika ya pasi makambo ekomi komplike nabandi kozanga elikuta bilamba nyonso esili. Shalom, ngai Bishop Ida Leonardo awa na kati na armée de la foi esika nini ekambami na mosali na Nzambe Bishop André Leonardo. Vraiment toza awa kaka quelques minutes pona kopesa peuple de Dieu mon message moko pona 2021. Ndeko na ngai nayebi biso nyonso toyebi comment 2020 ezalaki vraiment pasi mingi pona bato to vivre l'événement moko na monde entier nanu esalama te mais yango te ekolongola biso espoir epai ya Nzambe parce que Bible ezo garantir biso Nzambe alobi bapense na biso eza ya ye te e banzela na biso eza ya ye te. 2021 eza na ndenge biso 2020 eza na ndenge oyo bato bapense mais yango te ezalaki makanisi na Nzambe. 2020 eza na ndenge bato bamoni batamboleli mais yango te eza oyo tamusu Nzambe atiaki banzela mais na ye ko rassurer na butu na lelo to ko garantir yo na maloba na Nzambe ndenge Bible ezoloba na Esaïe 43 verset 18 kino na 19 Bible lobi ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Voici je vais faire une chose nouvelle. Elle est sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et le fleuve dans la solitude. Gloria a Deus. Ndeko na ngai maloba na Nzambe ezo garantir biso. Nzambe alobi kokanisa lisusu 2020 te. Kotia yango lisusu na mutu te. Alobi azosala makambo ya sika. Alobi makambo oyo yebi te. Alobi akotia nzela na kati na désert. Yaya désert ezesika ya pasi. Ndenge tozi kolekisa na 2020. Désert ezesika o espoir ezali te. Dam suso perdaki espoir na 2020. Oyebaki te ndenge nini okoko s'en sortir. Dam so ndimaki te okoko silisa 2020. Mais par la grâce de Dieu nazo garantir yo ki okosilisa ngo to okota 2021. Mais na 2021 okota ngo ndenge ozaki na 2020 te. Yeba ke il y a des choses nouvelles, de bonnes choses oyo Nzambe abongisi yo na 2021. Bible lobi Nzambe na biso azo sala makambo oyo miso monate makambo o mato ya yokate oyo nane mata na mitema ya batu te yango makambo o Nzambe abongisi ko sala pona batu oyo lingaka oyaya oza mutu na libako malamu po Nzambe alingaka yo comment na passe yo monité na 2020 comment na te combien oyo chichilar na 2020 comment na te comment au grincer dans la 2020 mais na soya ko pesa yo espoir pour Bible lobi batu nyonso batale la Nzambe bayoki samakasho lité Nzambe soka tika ko na 2020 te akoti ko pe na 2021 te mais quand na 2021 tu es la personne la plus heureuse parce que azo garantir yo que azana makambu ya sika ko sala na kati na désert akobimisa mai na kati na ba désespoir koya espoir na kati na bitumba kopesa yo elonga na kati na kosuka yako banda soki malade akopesa yo lobiko nazo garantir yo que 2021 yaya eza na mupepe mususu 2021 Nzambe akosala lo makambo mususu et akosala lo makambo oyo ekokamusa meme yo Nzambe oyo akamusa Marie akosala Nzambe no ya 2021 Marie amona que ezaki pratiquement impossible akoka
banda ko concevoir ye oyo aza vierge mais nzambe ya qu'est-ce que c'est nzambe wana apesa mari mwana nzambe wana pe akokamusa yo na 2021 yazo garantir yo ke nzambe akosala au-delà ya bapense na yo au-delà ya oyo ozoko espérer au-delà ya oyo ozomona parce que aza nzambe bible obi il est souverain asalaka nyonso na kati na souveraineté na ye akosala te kolandisa ma position famille na yo akosala te kolandisa ma étude faite na yo akosala te kolandisa ma condition ya mboka mais aza na gouvernement na ye oyo agéraka yango na kati na souveraineté na ye et il y a un gouvernement oyo yo ko vivre na 2021 oyo ezwaka crise te oyo ekawukaka te oyo ezwaka défaite te oyo esilaka te ndeko na 2021 na yo eza makambo ya sika nzambe akosala makambo ya sika bosana passe oyo omoni na 2020 bosana beshek oyo passé na 2020 bosana déception bosana bitumba bosana kolela bosana honte humiliation yaya gloire alors ne savez-vous pas je ferai une chose nouvelle sur le point d'arriver dans ce 2021 on est à point d'arriver na yo et si qu'on vivre de merveilles de bonnes choses il y a pas rien nzambe vraiment nzambe nanga apambola yo na ebi ke toza ensemble 2021 na biso to kotango na succès parce que Bible lobi Christ à nous l'espérance de la gloire balobi te que Christ à nous l'espérance d'échec l'espérance de la mort mais l'espérance de la gloire na gloire na nzambe et simbi nyonso donc na 2021 et ça 2000 mbula na biso ya nkembo nzambe ya André Leonardo apambola bino nzambe na ngai apambola bino armée de la foi tolingi bino toza ensemble tomonani bisika batiaki ngai ezalaki yanga te azali divin forgeron ayebeloko azosala tango divin forgeron alukuti ngai nase retrouve mpe nasepeli azwi ngai mimi ngai na moto esika ya pasi makambo ekomi komplike nabandi kozanga elikuta bilamba nyonso esili. Shalom peuple de Dieu. Ezanga inde kona bino apôtre Mzee Paulo. Lelo na yeli sur boso na bino pona kopesa bino message de vie partout ici ka boza. Bana nyonso obaza bana nzambe les chrétiens et non chrétiens et mutu nyonso oya koyoka message oyo na kopesa message ya espoir pe message ya espérance. Yango na ngina ebisa bino na temps oyo ke 2020 ezaki année moko elikaki na désastre ebele ezaki année moko elikaki na kolela ezaki année moko bato babungisaki bakufisaki baperdaki ezaki pe na bato misusu baresiraki me ngani ngina yebisa bino ke mutu nyonso oyo andimela ye lokola kolo mokonzi mpe mobikisi alanda message oyo ekopesa ye encore une espoir pe expérience ya kokota 2021 na kimia yango bible eyebisi biso boye na mokanda Jérémie chapitre 29 verset 11 et le Bible, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, les projets de paix et non de malheur, afin de vous donner une avenir de l'espérance. Nzamba lobi, Biblia lobi na biso boye. Nzamba yebi projet oyo aprometa biso. Eza projet ya paix. Eza projet ya malheur te. Eza projet ya avenir pe expérience. Yango moni ki etamba malade ezoya eza na bato miso bakufa ki elakite ke biso toleki bango na malamu. Elakite ke biso toza ba centre koleka bango mais eza ba mikolo na bango nzamba bongisaki pona bango ekokaki. Mais yo lokola nzamba tiki yo oza na projet moko nzamba bongisa yo ya kimia. Oza na projet nzamba bongisa yo espérance mais ya malheur te. Yango no moni Bible les episode na mukanda Yesaïe ne pensez plus aux événements passés, ne considère plus ce qui est ancien. Ba événements passés yaki ezalaki ba malade ou ba pandémie bomaki bato. Ba événements passés ezalaki ba mai
ezindisa bato événement passé ezalaki bato bakufi na bavion na baaccident bato bakufi bamort subite bato bakufi na baforme ebele mais le bon événement eza kaka nzambe apréparé yo mpo akotisa 2021 na kimia nyonso yaya nalingi nayebisa yo likambo moko oyo eza na kati ya vi na yo oyeba yango ke yo oza héros na vie eza na bapromese nzambe aprometa biso yango wana omoni quelle que soit vieillesse ya Abraham lokola nzambe aprometaki ye abotaki Isaac na santa promesse ya nzambe epolaka te quel que soit lokola promesse ya nzambe eza prison n'a pas empêché Joseph d'être le premier ministre d'Égypte. Joseph azaki na bapromesse yo poza na bapromesse na kati ya vie na yo. La mort n'a pas empêché Jésus-Christ d'être à la résurrection. Koufe koko empêché Yesu te ki a se quoi. Ate loko moko te et koko empêché yo au vivre bonheur en Nzambe pe ba promesse en Nzambe s'accomplit na vie na yo. Crise et koko empêché Isaac te a comme riche à qui m'a fini le pays à Philistin. Yango na ngina yebisa yo sika yo zali bilaka Nzambe esimba yo bilaka Nzambe elata nzoto na yo soko eshwaki na 2021 au récit soki obelaki na 2020 okufisaki bato 2021 okufisa te mais ezala nde na yo ya esengo nalingi nayebisa yo maladi ekoki koempêche Job te azala guéri mpe arécupere babien na ye multiple nalingi nayebisa yo lisusu ata foule eza ebele ekoki koempêche mwasi ya perte du sang te afofile mpo asimbela mba Yesu soki mwasi ya perte du sang asimbaki na mba Yesu maladi esilaki ye azalaki guéri totalement bolamu ya Nzambe eza likolo ya vi na yo nalingi nayebisa yo mbonge mpe mipepe ekoki koempêche Yesu te akata na ngambo mosusu mpo akende koteya sango malamu yo mpe eloko ekoempêche yo tokota 2021 soki ezalaki maladi na déclaré malade wana etika nzoto na yo soki ezalaki baproblème wana etika nzoto na yo désespoir etika yo espoir elata nzoto na yo pauvreté etika yo bénédiction mpe richesse elata nzoto na yo excellence ezala partage na yo nalingi nayebisa yo na lombango 5 principes 5 choses que Dieu n'a jamais connues. Makambo mitano o Nzambe atikala koyeba ngo te. 1. Nzambe, Dieu n'a jamais connu un autre Dieu que lui seul. Nzambe atikala koyeba Nzambe mosusu te ka ye moko. Donc c'est-à-dire na mokili, soki Nzambe ayebika ye moko ne mutaza Nzambe, yeba ke bolamu Nzambe e kolata nzoto na yo. Deuxième point. Dieu n'a jamais connu l'échec depuis qu'il est Dieu. Nzambe atikala ko sala échec te banda za Nzambe soki osalaka échec mais na yebisio cette fois-ci kangama na Nzambe au mona bolamu pe récite Nzambe likolo vi na yo. Troisième point, Dieu n'a jamais commencé une chose sans avoir achevé. Nzambe atikala ko sala musala moko boyete asali a achever ngote asilisaka lokola yo za na kati ya bilaka Nzambe lokola yo Nzambe asala yo musala oyo Nzamba sala il faut si ça na vie na yo bolamu Nzambe eza likolo vi na yo. Quatrième point, Dieu n'a jamais connu une erreur. Nzamba tikala ko sala erreur te. Yo zali mutu ya erreur te. Oza mutu Nzamba sala yo bien faite yango aligné au prospérer à tous égards. Na bonne santé, na prospération, na prospérer na nyoso. Cinquième point, Dieu n'a jamais dit le mensonge. Nzamba lobaka lokuta te. Lokola Nzamba lobaka lokuta te. Bolamu Nzambe eza likola vi na yo. Yango na ngena yebisa yo eloko moko. Ba principe les manifestations ya Nzambe ya Yesu na kati ya mokili. Yesu ye moko bilobelaki. Alobi je suis la lumière. 2021 yo moko pe milobela. Soko milobeli te mutako lobela ote. Soko sali te mutako sali la ote. Soko lukite mutako lukela ote. Soko bongisi te mutako bongisi la ote. Yesu alobi je suis le pain de vie. Li pa bomo eza Yesu, ye wana li lobala Nzambe. Yesu alobi lisusu, je suis le chemin. Alobi je suis la vérité, je suis la vie. Donc Yesu wana azali nzela solo pe bomo. Landa Yesu po mona bikamo Nzambe. Yesu alobi lisusu, je suis la résurrection. Soki okufaki na nzoto na molimo olandi kombo na Yesu lobala na Yesu okozwa vie. Yango na ebisi esika désespoir ezalaki koti espoir na nzela lobala Nzambe. Yesu alobi je suis la porte de brebis. Alobi lisusu je suis le bon berger. Mobateli malamu ezaka Yesu. Yango na ngena ebisa na vie na yo
moto moko te akokopesa yo koleka Yesu mpona kosukisa nayebisa yo 7 points ya principe mpo oyeba kosala yango na 2021 au récit. Premier point, avant de prier il faut croire. Donc avant osambela il faut ndima, il faut avoir la foi que na osambela na nzamba koyoka nga pe ko répondre nga pour 2021 lole ko funga mapona yo. Deuxième point, avant de parler il faut écouter, avant l'obalikambo il faut yoka soki ozoloba sa koyoka akosala ba erreur. Troisième point, avant de juger il faut comprendre, pour juger mutu il faut comprendre likambo malamu. Et quatrième point, avant d'écrire il faut penser, ce que l'ingyo koma il faut okanisa. Sixième point, avant de dépasser il faut gagner, ce que l'ingyo au dépasser mbongo na yo il faut gagner. Et sixième point, avant d'abandonner essayer encore, ce que l'ingyo abandonner likambo moko bandela ngo lisusu ko réussi. Et septième point, avant de mourir il faut vivre. Donc ce que l'ingyo okufa ingana do vivre bonheur en Nzambe. Nzamba lola pambola yo 2021 za année ya prospérité, ya bénédiction, ya restauration na kati ya vie na pe ya foyer na yo na kombo na Yesu. Amen. Bisika batiaki nga ezalaki yanga te, azali divin forgeron aebeloko azosala tango divin forgeron alukuti ngai nase retrouve mpe nasepeli azwi ngai mimi ngai na moto esika ya pasi makambo ekomi komplike nabandi kozanga elikuta bilamba nyonso esili. Glória a Deus, Deus seja louvado. E eu sou o pastor Chico Nzeza. Eu queria deixar uma palavra que Deus colocou no meu coração pelo ano 2021. E como nós sabemos que esse ano foi um ano muito difícil, né? O ano 2020 foi um ano de muita luta que nós enfrentamos, que todo mundo enfrentou, seja na Europa, África, na América. Cada pessoa enfrentou um momento muito difícil nesse ano, mas a Bíblia diz que nada pode acontecer sem que Deus permita, né? Significa que essa situação aconteceu porque Deus permitiu que esse ano seja de jeito que foi. Mas o que importa mais é a vida e a saúde que Deus nos proporcionou para que tenhamos a vida e a saúde que nós temos. O que diremos diante da vontade de Deus? Ele permitiu tudo isso, que o nome dele seja louvado, que o nome dele seja glorificado. Mas já estamos no fim desse ano. A primeira coisa, nós diremos obrigado a Deus e não faltaremos também deixar uma palavra da motivação para cada um de nós. E que o ano 2021 já começa daqui em alguns dias. Daqui a alguns dias. Mas é que cada pessoa reflita pelo esse ano, no que passou nesse ano, no que ele enfrentou nesse ano. Tudo isso Deus permitiu também para poder nos ensinar que o tempo já é ruim, já estamos chegando no fim do tempo e cada pessoa deve refletir bem, deve se preparar sabendo que o que a Bíblia falou acerca do arrebatamento, acerca do retorno de Cristo, acerca do anticristo. Isso são os sinais que estão se cumprir.
E cada povo de Deus, cada pessoa deve ver mudar a sua vida, os seus atitudes, se aproximar mais de Deus. E sabendo que o tempo está para acabar. O tempo está acabando. E eu queria comunicar também a cada pessoa um pensamento que eu aprendi lendo a Bíblia. Nós todos sabemos o que aconteceu com Pedro. Pedro era um grande pescador antes dele encontrar com Cristo. E como hábito, né, os pescadores sempre sempre pesca à noite, né? Quando todo mundo dorme. Nesse momento é um momento favorável para que os pescadores pescar. Mas naquele dia, naquela noite, a Bíblia diz que o Pedro pescou a noite inteira, mas não conseguiu ganhar nada. Mas o que me marcou bastante é que, mesmo que ele foi derrotado naquela noite, mas a Bíblia diz que ele pegou a rede e começou lavando a sua rede. A rede do Pedro é simplesmente um instrumento do trabalho dele. E para muitas pessoas, a rede pode ser os talentos deles. Pode ser, para outras pessoas, a rede pode ser os ministérios. Para outras pessoas, pode ser o dom que ele exerça. Cada pessoa na vida tem a sua rede. O Pedro queria nos ensinar que se a rede não conseguir me dar resultado hoje, mas eu não vou abrir mão da minha rede, eu vou ter que lavar ela, tenho que preparar a minha rede para o futuro. Vou ter que lavar, deixar ela pronto, porque mesmo que hoje não deu certo, mas amanhã dará certo. Não vou abrir mão da minha rede, não vou largar a minha rede, mas eu tenho que lavar a minha rede sabendo que amanhã me guarda uma surpresa. Muitas pessoas largam a rede dele, largam o talento dele, porque o talento dele não consegue lhe recompensar hoje. Mas Deus me mandou te dizer que se em 2020 o teu talento não conseguir te valorizar, se no 2020 o teu talento não conseguir te recompensar, não desista do teu talento, mas prepara-se, prepara o teu coração, porque o 2021 Deus tem bênção para você, Deus tem guardando grandes coisas para você. Isso que tocou muito o coração de Jesus, porque quando Jesus Cristo chegou, ele encontrou Pedro lavando a rede. E Jesus Cristo gostou da atitude do Pedro, uma pessoa que foi derrotado noite inteira, mas apesar disso ele não desistiu. Ele preparando a rede dele, porque ele sabia que mesmo que hoje não deu certo, mas amanhã dará certo. Deus me mandou dizer a uma pessoa: se o teu dom, o teu talento, o teu ministério não te recompensou hoje, não te orou hoje, não te deu o que você tanto desejava em 2020, mas não desista dele. Prepara o teu coração, prepara o teu ministério, porque prepara o teu dom, prepara o teu talento, creia mais, porque no 2021 estou vendo um milagre vindo do céu, e Deus vai te surpreender como ele fez isso com Pedro. Ele pode fazer isso contigo. Não se desanima pelo que você enfrentou nesse ano, mas tenha fé em Deus, e que em 2021 existe um milagre, existe uma bênção que Deus preparou para você. Que Deus abençoe a todos. Eu sou o vosso bem amado pastor Chico Nzeza. Boa noite, boa tarde, bom dia. Partout oyo tokutami na bandako pe mabota na biso. Vraiment ezesengo nanu malamu ko sola na biso ata 1 minute ou 2 minutes de la part du Seigneur.
c'est votre serviteur Jérémy Massamba. Et tokutami lisusu na mabota na bino partout boko zwa occasion ya kolanda biso na nzela ya bilili oyo. Tika Nzambe apambola mabota na bino, Nzambe apambola partout où tokutami na Afrique, na Europe, na Asie, na Amérique, et biso tokutami awa na Brésil. Que notre Dieu vraiment soit loué pour la grâce et faveur accordée biso. Tozala suna santé ya malamu, tokuta mabatu. Bien-aimés dans le Seigneur, vraiment partout aux occasions ya kolanda biso na bilili oyo, premièrement tonga toyebisa yo tika ozwa ntango ya kokumisa Nzambe mpona ane mobimba auti kosala biso ngolu tozala na vie. Ebele bakufi, ebele baza na bomoi lisusu te par rapport ya makambo nyonso biso moko toyebi euti ofrappe monde durant vraiment toute l'année. Oyo ezalaki ane moko vraiment ya désolation, ane moko ya kolela, ane moko vraiment ya tristesse, ane moko ya maladie, ane moko vraiment oyo bato mingi basepeli te. Mais laisse-moi te dire, lokolo komi mokola lelo mpe ozokoma mbula sika, okoti mbula sika kumisa Nzambe. Parce que beaucoup de gens sont morts, mais quand même Dieu t'a fait grâce. Ya kozala bonne santé, ya kozala en vie na mokolo oyo. Na memeli au moins lilendisi moko moke seulement, moi quelques minutes oyo koko ede yo na ne oyo. Bon lilendisi oyo ekutami na mokanda na Isaïe, poto ebi malamu, Isaïe 43 verset 18. Bible lobi na biso boye, ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne les connaître-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Voilà, moi liloba naito partager na biso yango moi quelques minutes. Nanga koloba été année outi koleka. Beaucoup de gens baleli, beaucoup de gens bakanisi ebele parce que ça année beaucoup de gens aussi va penser